Bonjour bato nyonso tu oyo balingaka Fabrice Dibasana partout na monde. Voilà artiste na bino oyo Fabrice Dibasana na kati ya royaume du Maroc quoi. Mingi mingi tozolobela kaka makambo ya studio. Studio ezalaki retard na makambo ya coronavirus ceci cela mais Nzambe asali grâce. Sisi deja ba studio ba studio esili. Naza na album ya 12 chansons naosala 4 chansons deja esili. Yango na ye naya kopresente bino chanson moko deja oyo esili kala te clip nango ebima mpo naosala système na nobwaka 3 clip 3 clip 3 clip 3 clip so 3 chansons déjà esili mais lelo naye kopresente bino chanson moko après semaine prochaine nakoya so kopresente bino susu 3 deux chansons oyo etikali mingi mingi nakopesaka mbote na sere na ngai oyo azosoutenir ngai na kati ya londres sere na ngai charlotte pigeon oyo asoutenir ngai mpo ntina aza boye bachapeau oyo eza sere pigeon na londres Eh, ba Lacoste oyo tout, ba montre oyo tout, Sœur Pigeon na Londres. Sœur oyo asalaka nga nazala Sœur Pigeon na Londres. Sœur na ngai Brigitte Lipasa, sœur na ngai Chantal Lipasa. Ya bino yango esika bozali. Nakopesa mbote na vie na ngai Putu Mopatibi, vie na ngai Ige Mongwande, eh, Maître Dasi Dansonga, eh, Maître Dasi Dansonga, Regan Edi Merci mwana mombele pena oyo asola na kati ya Paris. Nabosani te baya tout oza na Paris, bazuri ya mokimi, Bazuri ya mokibi, masa na nga Willy Ondongo, hein, Willy Ondongo, masa tinda na nga ba 10 kilos ya bilamba. Willy Ondongo na ozela arriver na yo. Petit na ngai Chris Ondongo, seul contre tous. Fabrice Dibasa na yo toza toujours na masolo, musicien alalaka te, toujours toza na actualité. Mingi mingi kaka tolo na Londres. Sœur na ngai Pigeon, hein, ya Ibrahim Nzambe ya nyonso, Grec L. Petit sœur na nga propre na kati ya Londres.